Ah eh, Fidèle Story na Kinshasa eh, Fidèle Story na Brazzaville, Fidèle Story partout partout. Merci na ba fidédiens, merci na ba fidédiennes nyonso. Fidèle Story yango yo bozotala to bozotala te avec moi, votre humble serviteur, le président Fidèle Bimoto Nzambe, l'artiste cinéaste, le grand manager et la star du moment. Toye lisusu na deuxième partie ya film oyo. Histoire choquant. Histoire choquant, film oyo ba mama ebele ebele babengaki ngai, film oyo ba papa ebele, ba papa ebele ebele babengaki ngai, ba fille mère ebele babengaki ngai, ebele bazobenga, bazolela, balobi: "Papa, histoire oyo ngai naleka na yango, naleka na yango kutu ya makasi. Nga baescroquer ngai, nga batikela nga mwana moko." Moso alobi: "Nga mobali asikoka nga, atikela nga bana mibale." Moso ayebisaka nga: "Mobali ayebisaki nga ke abota te, me naye kodécouvrir ke aza na mwasi na bana misato na ndako. Deja nakóma na bana ye mibale." Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, film oyo tozali kotia na Fidèle Story ezali mpo eporter conseil. Bafilm oyo ezali pour ke bafilm oyo eporte biso baconseil. Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, soki otalaki première partie ya film oyo te, nabondeli yo pardon, kota na YouTube na yo, beta Fidèle Bimove TV, abonnez-vous massivement e vanda wana, landa film oyo na bokebi nyonso. Lelo nakobwaka moto nyonso tu oyo akokota na chaîne ya YouTube na biso Fidèle Bimove TV, okomeli nga kaka nkombo na yo, otiki kaka nkombo na yo na commentaire, ngai nakozwa nkombo na yo mpe nakobwaka yo. Film oyo eza kitoko, film oyo eza goût. Merci na bafidédiens, merci na bafidédienne nyonso. Deuxième partie ya film oyo ebandi awa. Tolanda film oyo na bokebi nyonso. Awa komona mwasi apesaki ndeko ya mobali idée ke baboma mwana, bazwa mbongo ya mwana mwasi, baboma ye mpo bazonga na bango, bakosala vie na bango. Eske kosala mabongo to te? Mwana mobali yeyo aye mission. Awa tozali toujours na kati ya makanisi, na kati ya histoire choquant. Mwana mwasi aza kobeta histoire ya vie na ye, ndenge nini apesaka moto bolingo, ndenge nini apesaka mwana mobali oyo boza komona, escroc, aventurier, liluki lilie lilie likimi. Bebe, osali ndenge nini? Moko ya baclient ayaki kosala dépôt, kosala mbongo na ye na kati ya entreprise yango. Nazwi ka mbongo wana mbala moko, napesi yo. Naza vraiment koassurer ke patron ayebi te. Pardon, sunganga bebe, naza koassurer yo, naza koassurer ke nakosala nyonso eza possible pour ke yo ozwa mbongo wana facilement mpe kozwa yango na intérêt, ozongisa na mosala. Bebe, zala calme, zala calme bebe. Opromettre nga? Oui na bebe, na promettre yo likolo na se, Nzambe aza témoin. Président Fidèle, ndenge azointerpréter bongo, aza témoin. Bafidélien oyo baolanda nga baza témoin ke ngai na kozongisela mbongo oyo. Ndeko na ngai ya mwasi, ebele ya basi baescroquer bango kaka mpo na boye. Me ndeko na ngai, eza faute na yo te. Yaya, naza mposa ozala prêt o nalingi natikala na mboka oyo te ti lobi. Nalingi baarrangement nyonso esalama, sala yango. Nalingi nakende, alongwa na mboka oyo. Yaya, naya mposa mpenza ya express, nakende. Nangi obongisa nyonso tu lelo. Nazobenga yo, nazobenga yo, nazobenga yo. Nini yango, chéri? Je crois que nyonso eza bien. Oui bébé, nyonso eza bien. Ouais. Bebe esenge tokende na Kenya. Tokende kovanda nano kuna na ntanda après tozwa vol. Vol ekoma biso na France. Bebe nazondimela yo, nazondimela yo mpenza efale tokende. Oh, naza posa so kovanda ata azwi azwi 1 million. Bebe ekoki mission accomplie. Hey, bebe mission accomplie o oh. Bebe na ngai nalingaki bongo, bebe na ngai nalingaki bongo. Eh, ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, eh, ebele oza kokutana na bango na barelation amoureuse, baza kaka bato malamu te. Zalaka na bareserve, pardon, zalaka prudent, zalaka prudente, pardon, ndeko na ngai ya mwasi. Eh, tolanda filme oyo na bokebi nyonso. Eh, mama azalaka kobenga, azobenga nani? Eh, eh. Merci na bafidedian. Eh, ndeko na ngai ya mwasi hein. Hein. Nini yango oza lumière ya bien te boye? Deux jours yango nazobenga Oscar mais ezoleka te. Est-ce akozala occupé? Peut-être eza bareseau te boye. Est-ce ako voyager? Non, naza sûr te. Jamais akoko voyager saki ayebisa nga. Ah, bebe ezala calme, aza jo na yo, ozala calme. Peut-être ezaka bareseau, peut-être ezaka batelefone. Esengeli nano okende nano kuna, otala nano na ndako. Naye kaka koyebisa eloko moko important. Est-ce okolia te? Nakolia nsima. Bon, problème ya te, nakoyebisa yango après. Namoni oza lumière ya bien te, namoni oza lumière ya bien te. Keye nano, pardon, nabenga mobali na ngai, ezoleka, ezoleka te. Nabenga mobali na nga, ezoleka te. Nakolia nsima, makambo wana okoyebisanga mpe nsima. Eh, ndeko abandaka kobenga ndeko ya mobali. Eh, liluki lilie, lilie likimi. Eh, ton liluki lilie, lilie likimi. Eh, boza bien? Eh, baton lilie likimi. Eh, liluki lilie, lilie likimi. Est-ce que ça va? Eh, mwana mwasi ye après avoir kopesa 1 million na mobali. Eh, après avoir kopesa 1 million na mobali. Eh, ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, mwana mwasi apesi 1 million epai ya mwana mobali. Mwana mobali telefone eza koleka te. Eh, nini ekokomela mwana mwasi oyo? Eh, tolanda filme oyo na bokebi nyonso. Ozomona teke eza ya Kadina ake ape. Ah, oyebi te, ayebisi ngaki ake voyage, voyage. Oui, ayebisi ngaki akendaki voyage. Alobi akeye, akozonga su na mboka oyo te. Omoni na ville oyo, abi eloko moko te eza na ville oyo. Alobi azomona mpasi na ville oyo. Alobi na ville eloko eza te. Alobi ake koluka mbongo libanda na RDC, mpasi na mpasi, mpiaka na mpiaka, mosala eza te, ake libanda oyo. Ozala calme, azala calme, azala calme, azala calme. Avoyage na libanda mboka, oui, akei madame, akei na mboka mosusu, ake mosika. Non, eza possible te. Oh, toyende kaka lobi lobi awa. Est-ce que voiture kovoyage na étranger, voiture etikali awa, voiture etikali awa? Est-ce que moto avoyageaka na voiture, ake nango par-ci par-là, avoyage, akei? Eza vrai te. Alors bongo leki na mwasi, leki na mwasi, leki na ye ya mwasi wapi ye? Nayebi te place akei yo. Mwana mwasi wana, mwana mwasi wana, okondima te ke aza leki na ye. Chaque jour na ndono kaka bombale bolingo, bazoyambana. Soki oza te, bayambanaka, basambrasanaka. Naza sûr te ke aza leki na ye mpe. Chaque fois kaka baswanaka. Oyo Nzambe na nga, nini yango ekomeli yo? Ka mpo nalobi ke avoyageaki. Oyo Nzambe na nga, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai. E oh madame, pardon, kokwea awa te, kopiquer crise te. Bino Banigéria bopikaka crise pa pamba. Pardon, basi bayeba bino. Pardon, kopiquer crise te. Nayebi soki ya vérité o. Oscar, madame okopanza ndako, ngai nabatelaka, pardon, yo ofutelaka. Soki opanzi ndako awa, mokolo lopango akoya kokata nga salaire, yo okozala te. Oscar deja sake yaya, Oscar asa voyage, Oscar aza te. Saki na yo yango wana. Madame, pardon, madame, pardon, kolukela baproblème te. Omoni ye asakei deja. Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, tala ebele ya bato oyo oza kokondane. Mwana mwasi akoma kosala kindumba, mwana mwasi akoma kosala vie. Oyebi te nini oyo ye akutani nango, histoire choquant na ye oyebi te. Tala ndenge mwana mwasi azobeta histoire ya vie na ye. Mwa mbala na mpenza aza mystique, aza vraiment mystique. Hey, aza mpenza méchant. Hey. Ndenge akosala bongo, Oscar, naondima te, eza mpenza ya kondima te. Oyo nazondima te, aza mpenza criminel. Moto mpenza aza niveau mpenza ya likolo ya escroquerie. Ehe, oyo, oh, Nzambe na ngai, oyo nazondima te. Yoka, yoka, tala, asakani kaka na yo moko te, asakani kaka na yo moko te, eza mpenza motema. Tala moto, Nzambe etumba ye. Hey, hey, hey. Ndenge nini akozala mesha bongo? E mibali, na nyonso osali mpo na ye. E oyebi oyo mpenza ezolekela nga, ozobisa nga mpenza ke nonie aza leki na ye ya mwasi. Ezolekela nga. Tika bongo yaya, tika bongo, tika blague ozosala wana. Tala, pardon, nazondima yo te, pardon, vraiment. Nonie aza leki na ye ya mwasi te. Mobali mpenza aye na ndako na yo, aescroquer yo. Hey! Nakangaki bango mbala moko na ndako. Hey, akangaka bango mpe. Hey, tala nini ndeko azobeta histoire ya vie na ye, histoire caché, histoire choquant. Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, pardon, bafilm oyo eteya yo. Bafilm oyo tozali kotia mpo totia te, mais mpo botrouver leçon. Ndeko na ngai ya mobali, na avenue, mwana mwasi bomonaka ye kaka mati akiti, oyebi te baréalité ya leka na yango. Oyebi te, kojuger te. Ndeko na ngai ya mobali, ndeko na ngai ya mwasi, yo mpe moto oleka na baréalité oyo, pardon, vie eza na bouillon te, vie eza na bouillon te. Ndeko na ngai ya mwasi, pardon, kobebisa avenir na yo te likolo ya bachoc oyo okutani na yango. Kobebisa vie na yo te likolo ya badéception. Tala ndeko na biso ya mwasi, azalaki mwasi ya motema, malgré akutaka bango, mais acomprendaki te. Tala ndenge nini mama azobeta lisolo. Ndeko oyo ya mobali, bozomona kadia mpemba katulu koleka na ra mingi ningana ngo. Liluki li, liluki lilie lilie likimi. Azwa mwasi na ye, azwa chéri na ye, amema ye na ndako ya mwana mwasi oyo. Aescroquer bolingo, aescroquer mpe mbongo. Hey! Hey! Nazondima te, nazalaki stupide, nazalaki vraiment aveugle. Oh, abriser motema na ngai. Oh, napesaki ye confiance, napesi ye mbongo, napesi ye bolingo, napesi ye nzoto, napesi ye nyonso. Akosi ngai, atrahir ngai. Oh Nzambe, nakose ressaisir ndenge nini? Nakopesa esu mobali confiance ndenge nini? E Nzambe na nga, Nzambe na nga, ah. E Nzambe, o Nzambe, naleli na place na yo. Ndeko nanga mwasi, naleli na niveau bolingo oyo opesaki ye. Oh, nasalaki nini te? Esekelaki nasala mbongo wana, kuta eza mbongo ya mosala, efe nazongisa. Ndeko nanga mwasi, pardon, ekoleka, Nzambe akosunga yo. Hey, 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 hey. Nazokoka te, nalingaki mobali wana makasi. Nyonso abandaki kosala mpo na ngai, nabandi kotrouve yango normal. Eh, amaka amaka vraiment ndeko na ngai ya mwasi, olelisi ngai yaya, pardon, ozolelisa biso amaka. Eh! Bandeko na ngai, bandeko na ngai bamama, bandeko na ngai bapapa, ah, filme oyo naleli. Ah, ndeko moko ya mwasi akomeli nga bi président Fidedi, naotala filme ma miso ekiti, naotala filme na telefone ma miso ebebisi display, ebebisi empreinte. Eza ndenge basala ngai, eza mpasi oyo bamonisa ngai, eza souffrance oyo naleka na yango. Natikali oyo na bana mibale, mobali ya escrokanga mosabe ngai alobi président Fidedi, nazalaka commerçante kodefisa biloko na ngai, me nakutana na mwana mobali moko. Mwana mobali wana escroke nga, nazonga maboko pamba. Lokuta, lokuta, yo il faut sala boloko, yo lelo il faut sa. Monsieur pardon, monsieur pardon, nakoluka mbongo, pardon, pardon monsieur, kobenga na polisi te, okopesa mbongo lelo, okopesa mbongo, okopesa mbongo. Napesaki eh, client client oyo apesaki mbongo mpo basala ye mosala na kompani ye yo mpe aye eh, abengi mwana mwasi quelque part, aye kokofre ye, abenga la polisi bakanga ye. Eh, mwana mwasi apesaki jo na ye mbongo mpo na bolingo na esprit yake eh, mobali abalola mbongo mpo bazongisa yango na kompani. Eh, ndeko na ngai ya mobali, tala mabe oyo osala, tala bakonsekanse na yango, ndenge libala basi ebele baza kolela na nkombo na yo, ebele ya bana basi baza kolela na nkombo na yo. Yaya ya mobali, pardon, filme oyo eteya yo, filme oyo eteya yo, ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, pardon, osali mabe ebele. Eh, bonjour mama, ezali ngai Rita, ami ya maka. Mama, ezozimba te mama, problème ezali o mama, amaka aza bien te o mama, bakangaki amaka. Oui, patron na ye nde akangisi ye o, akoyamba telefone te o, bakangi ye o, yango nabengi yo mama, pardon mama, mama yaka o mama, aza na posa na yo o mama, o mama, mama, oke o, oke mama o o o o eh, bami amaka eh, bami na ntango ya pasi eh, bami eh, bakutaka na douleur ya camarade na bango. Ebele ya bami ya basi bayebi basecret, bayebi bashoke oyo baninga na bango bazwaka. Nini yango ozomarche te na yo amaka? Non, non, nini yango problème nini na yo? Obandi kokanisa nini? Okanisaki nini ya kosala bongo? Obandi kokanisa nini? Nayebisaki yo te, nayebisaki yo, ndimelaki nga te, otiepese nga matoi te. Tala sikoyo ekomeli yo, tala sikoyo ozolela, tala sikoyo ozolela, ezosala nini? Eloko yango nini yo bénéficie? E amaka, désolé mama, nayokelaki yo te, nakotaki na bolingo. Okotaki na bolingo, oui, okotaki na bolingo, nabetelo maboko. Okotaki na bolingo, bolingo aveugle e aveugle yo. Mama, kokondane nga te, eza bolingo. Ata soki ezalaki ngosaka oyo nga nasalaki yo eh, sikoyo bolingo yango sikoyo efuti yo nini? Bolingo yango sikoyo efuti yo nini? Yo nde oza sikoyo victime. Amaka, osali nini? Amaka, osali nini? Amaka, mpona oyokelaki ngai te. Amaka, olingi mobali mpe operdre basanse na yo nyonso. Amaka, okosala bongo mpo na nini? Amaka, tala siko oyo osali, tala sikoyo réalise oyo osali, eh? Yaya, tala mpenza sikoyo, natiki nyonso na nga mpo na ya awa, mpo na mwana nga ya mwasi, nalona nyonso mpo na yo, naloni nyonso tu. Natangisi yo, nakolisi yo. Tala sikoyo osali. Tala sikoyo bolingo ndenge ememi yo. Sikoyo mabe na ngai osi naoteka. Naoteka zamba nyonso na tata na yo atika na oyo ya ngai mpo tofuta mbongo wana. Eh, ndeko na ngai ya mwasi, mwana na ngai ya mwasi, okoma ndeko na ngai, nazalaka na yo. Hey! Ah! Baton likosi, baton likosi, likosi o, oh, likosi lilie, liluki lilie. Liluki lilie mpenza bino na mboka oyo, Nzambe akotika bino te. Liluki lilie, lilie likimi bana bana ya mboka oyo. Lilie likimi. Liluki lilie soki ali akimi. Hey, président Filede alobaka makambo mpenza. Ton liluki lilie, lilie likimi. Eh, Nzambe ya lola akofuta bino. Eh, bolanda film oyo. Mama alelaka, mama atekaka nyonso tu, ateki bilanga, ateki nyonso. Eh, po asunga mwana abima na boloko. Mwana abimi na boloko, nini ekoleka? Eh, nazobima, oui, nazobima. Ah. Fona kendi. Fanda nano awa. Ozokende wapi? Oh. Nazongi na mboka ti. Nazongi na mboka e. Mwana nga mwasi. Ekoleka. Ekoleka. Tala. Oyo ekomaki de esi ekomi. Na vie faut leka na ba choc. Moto nyonso na vie aza na histoire choquant. Soki oza na histoire choquant na mokili oyo te, oza na mutu te. Ah, eh, naza vraiment désolé. Nazalaki vraiment dire na yo, mais na réaliser que eza nango bolingo, c'est normal. Bolingo toyebaka te moto ozokutana na ye. Soki ozwi chance ya kutana na mutu malamu, pesa Nzambe merci. Soki okutana na mutu ya mabe, supporte ka choc, supporte likuta. Eza nango nzela ya bolingo. Toyebaka te oyo tolingaka, toyebaka te oyo ebombami, mais tokolemba pe te, tokolinga kaka. Eh, ndeko na ngai ya mwasi, mama ayebisaka mwana ye verite. Mama alobelaka mwana ye verite. Bolingo ezali monde oyo esengeli moto asaleka na ba choc. Oh, bonjour mama. Boni bino, nazotika bino. En tout cas, boko manke ngai yo. Mama. Mama biloko ekomanke ngai yo. Eh, tala ye mpenza azo manke biloko. Yo kaka biloko. Yo kaka biloko. Eh, tala ye mpenza. Ye nde kolia eleki. S'il vous plaît. Bozwa soin na ye vraiment o. Bozwa soin na ye. Nalingi mpenza bozwa soin ya ami na bino, pardon, bo soutenir ye, bo fortifier ye. Hein, bozala wana, bopese makasi. Pardon vraiment nabondeli bino. Pardon, esengeli tourner page ese eleki. Bolingo eza bongo, bolingo eza choc. Soki ozwi ba choc ya bolingo te, nano kokomela te. Il faut choquer, oshokame, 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 oshokame. Après koshokame, oleli, otangisi ma miso, olandi, obengi, babengani yo, okuti mpe moboti. Film oyo eza kitoko. Est-ce que yo oza choc ya bolingo? Est-ce que yo basi bayebi so que tu n'es pas mon genre? Est-ce que yo basi bayebi so que toi et moi c'est fini, ne m'appelle plus? Ma fille de Dieu, film oyo eza kitoko. Film oyo eza goût. Yaya, mibali bozomona oyo, ndenge bozomona bana, baza liluki, liluki lilie, lilie likei. Eh, fongola miso na bino, bofongola miso. Mibali baza lokuta, mibali baza bato te. Basi ebele ozomona boye tobeba likolo ya mibali. Basi ebele ozomona bongo tokoma koyiba na kati ya bandako ya mabala likolo ya mibali. Ya solo mama, makambo mingi ozoba mpenza osekisanga vraiment. Eh, mama, eh, mama mpenza oza spécialiste. Oui. Nazobisa bino verite, nga naza moto nayebi, namona ya bakategori ya basorte basorte, bakwa na maloba, maloba ya solo, maloba ya mungwa, maloba ya pilipili, okazo nde mbala malonga, mana bapromese ya lokuta. Yaya, bozwa soin na bino, bozala prudente o, mibali baza malamu te o, ata président fidèle ndenge azo interprete bongo aza bien te o. Film eza kitoko, film oyo eza goût. Eh, merci na bafidédian. Oui monsieur, naza na nalingi osunga ngai, nalingi osunga ngai, naswana patron aaccepte azongisa ngai na mosala. Mbongo wana nde bapesaki ndambo ndambo, etika na bando futa malembe malembe. Eske oza sika kosala confiance na nyonso osalaki? Eske oza sika kotika osu na ke na kese ojelaka mbongo? Yaya, asunga ngai ata na kese te, me nazalaka na kati ya kompani, nalingi navanda nde na ndako te. Bien, nakosala nyonso tu, nakosala nyonso tu, nayede yo, naswa na patron, me na promettre yo na eloko te. Ngai naza ka avocat, me nalandeli, namoni mpenza ke mobali wana aza lokuta, aza moyibi. Merci beaucoup, merci vraiment maître avocat na bino kaka mpona yango, pardon, merci. Ozo pense ke okende nanga ata mwa quelque part olie odetente mwa eloko moko boye, Longola souci. Eh, ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, ebele ebele ya bamama babengi ngai, bamama ebele balobi président fidèle du film oyo elelisi ngai. Eh, mama na biso Neftali, mama na biso Neftali na nga balobi président fidèle film oyo, pardon, natala na nga bainterprétation ya bafilme ya Nigeria, mais film oyo na Miel Télévision, naleli, naleli na bana, mwana na ngai ya mwasi ya 15 ans, toleli na ye, toraisonne irresponsable ya papa na bango, toraisonne ndenge papa na bango asundola biso bana, ata bake kozwa mbongo, papa abenganaka bango. Eh, ndeko na ngai ya mobali, ndeko na ngai ya mwasi, pardon, bafilme oyo toza kotiela bino mpo eteya biso, toza kotia te ka mpo totia histoire yango. Na début nayebisaki bandeko, pardon, bojuge film oyo na début te. Film oyo eza na bahistoire ebele, film oyo eza na baréalité ebele. Eh, tala mwana mwasi oyo ndenge asibir conséquence, asibir escroquerie d'amour, pas seulement d'amour de nzoto, pas seulement de nzoto, mais de l'argent. Hey. Merci na bafidélien, merci na bafidélien nde nyonso. Eh, fidèle d'histoire yango oyo bozotala to, eh, bozotala te, avec moi, votre humble serviteur, le président fidèle du moto Nzambe, eh, l'artiste cinéaste, le grand manager et la star du moment. Eh, eh, bandeko na ngai ya basi, bandeko na ngai ya mibali, eh, film oyo esali pasi. Mwana mwasi oyo alelisi ngai, eh, mama na biso Charlène, eh, mama na biso Charlène, eh, abengi ngai, eh, mama na biso Charlène, eh, Ngalula, eh, ayebisi nga papa fidèle film oyo naleli. Eh, mwe naloba, nabeta histoire na ngai eza te, me elelisi ngai, nalela, natambola mako, nazanga kolia. Mbote na bana Congo, mbote na Kinshasa, mbote na Brazzaville, surtout mbote na Afrique mobimba mpe na baye banso tu bozali na diaspora, baye banso bopesa biso confiance. Je suis Serge Fidedi, le DG de l'agence de marketing et de publicité Fidedi Move Production. Fidedi Move Production, c'est l'agence de marketing et de publicité qui fait la couverture de tous les événements. Nous sommes là pour faire visibilité de votre entreprise. Fidèle du Mot Production, tozali kosala ba reportage ya ba événement lokola mariage. Ndeko na ngai, oza na mariage na yo, olingi ba ba shooter yo, photo shooting ya bien. Benga Fidedi Move Production. Olingi tosala couverture ya mariage na yo, libala na yo, coutumier, religieux, civil, contactez-nous tokosalela yo mosala ya bien. Bozali éprouvé na ebembe na bino, matanga na bino, olingi tosala couverture na yango, contactez Fidedi Move Production, tokobanda bino na morgue, na salle oyo matanga na bino eza exposé ti na cimetière mpo na kopesa dernier hommage na ndeko na bino oyo azalaki trop cher mpo na bino. So et surtout tolobela business na yo na interpretation ya bafilme nigeria na biso, tokolobela yango mpe tokosala mosala kitoko. Oza na besoin basalela yo clip ya nzembo na yo, que ça soit chrétien, que ça soit profane, tozali na ba matériel ba 4K, ba 8K ezali mpona kosalela bino ba clip professionnel, basalela yo spot publicité. Fidèle Move Production, nous sommes là mpona kosala ba spot publicité ya ba qualité supérieure. Eza kodépendre na entreprise na yo. Nous sommes à votre service. Tozali mpe kopesa baformation na Fideli Center. Na Fideli Center tozali kopesa baformation ya anglais. Olingi oyekola koloba anglais, olingi koyekola koloba portugais, oyo bakolongola koyekola français, lingala, yaka na Fideli Center. Na Fideli Center tozali kopesa bacours ya informatique, ya métier informatique, esthétique, coupe et couture. Fidèle Mo Production, c'est toute une agence de marketing et de publicité. Je vous appelle, j'appelle les DG, les PDG, les grands hommes d'État. Boya bopesa biso confiance. Votre visibilité, c'est notre devoir. Fidèle Story yango yo. Bozotala te, bozotala te, avec moi, votre humble serviteur, le président Fidèle du Motonzambe. Mwana mwasi yeyo, nyonso aperdaka, mosala aperdre, mobali aperdre, mbongo aperdre. Tala ndenge bolingo ekomisa bato mosusu. Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, tala ndenge bolingo ekomisa bato mosusu maboma. Bato ebele babela maboma likolo ya bolingo, bamosusu bamela bapoison likolo ya bachoc ya bolingo. Bato ebele bakenda kosimba bisimbasimba mpo na choc ya bolingo. Bato ebele, ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, yo ozomona ye aza kosala baacte mosusu, akenda kutu kokanga mobali mpo amoni eke ya liboso abetizaki, ya liboso amemaki ye na bachoc yango, ake kolukela ye ezakalaha, alobi oyo ya mbala, pardon, nanyokwama te. Ebele mpe na kanda, bakóma konyokolaka mibali, koliaka mibali mbongo. Litie, lilie, litie te, likolia te. Bamama ya litie, lilie, litie te, likolia te. Film oyo, na dédier yango epai ya bino, bino bato bosi bodécouvrir secret, bino bato bokɔta na bapiège ya bapapa liluki, lilie, lilie likimi. Bamama mpe balobi biso mpe litie, lilie, litie te, lilie te. Merci na bafidélien, merci na bafidélienne nyonso. Fidèle Story yango oyo bozotala to, bozotala te, avec moi, votre humble serviteur, le président Fidèle du Motonzambe, l'artiste cinéaste, le grand manager et la star du moment. Oui, yaya, boni yo, naza bien. Naza vraiment kotambola kaka, nazoyeba te soki nakosala ndenge nini. Moto esengelaka asunga nga. Patron aboyi, patron bifo napesa 300 000 etikaki pour que pour que nazonga na mosala, hein? Nazoyeba te soki nakozwa 300 000 wana wapi. Topesaki 700 000, etikaki 300 000. Nazoyeba te soki nakozwa 300. Patron alobi avant nazonga mosala, fo napesa 300 000 wana. O yaka na ndako, ndeko na ngai ya mwasi, nazwi 300 000, napesa yo, pesa patron 300 000. Ozwi mbongo wana wapi, 300 000 wana? Non, ndeko na ngai ya mwasi, nabundaki mpe oza camarade na biso, tokoki jamais kotika yo souffrir. Naluki 300 000 na defi epai ya ndeko moko. Yo bandaka mosala, nayebi baeffort na yo, makasi na yo, okozongisa yango. Yaka na ndako, yaka na ndako, ndeko na ngai ya mwasi, yaka, yaka, komitungisa te. Lobi okende obanda mosala. Ndeko na ngai, film oyo esali mpasi. Mwana mwasi yeyo apesaka 700 000. Mama atekaka zamba, mama apesaka 700 000, abengi avocat na 700 000 mpo patron azongisa ye mosala. Patron alobi akozongisa ye mosala te, fa pesa yango. Nde histoire na ngai. Mais aza méchant, azaki monstre. Hey. En tout cas, namonaki enfer. Tozongi sikoyo na normal. Bato babandaki na biso film, film histoire ebandaki awa. Ndeko na biso abetaki histoire, so tozongi na réalité. Yaya, namoni mpasi na vie na nga, nanyokwami, nasali nyonso to basalaka na bolingo. En tout cas, mibali baza mabe, mibali baza vraiment mabe, mibali baza vraiment mabe mpenza. Hey, hey, mibali yaya, nga mpenza natiaka so mibali na motema te o. En tout cas, mpana oki mpasi na histoire na yo, histoire na yo esali ngai mpasi. En tout cas, na yinie na yo asalaki yo. Mais Amaka, oyo eza vie na yo te. Vie oyo okoki komene eza vie na yo te. Mais pardon, mais nayebi ke eza vie na yo elekelaki yo, mais pardon, zongela vie na yo normal. Amaka, nabondeli yo, naza vraiment désolé. Nayebi koleki na bapasi ya makasi. Pardon, oyo elekaki esi eleki. Meka na ndeko na ngai ya mobali, pesa ye chance, pardon. Abandaki kobetela ndeko lisolo. Amaka, mibali nyonso baza ndenge moko te. Pesa ndeko na ngai mobali chance. Nayebi ke wana adécevaki yo, aescroka yo, alialia, akenda to lilie likimi. Amaka, après avoir kobetela leki ya mobali, chéri na ye, lisolo, leki ya chéri na ye apesaki ye conseil, ayebisaki, alobi: "Amaka, vie eza na baréalité. Mobali wana oyo asalaki yo mabe, aza yaya na nga te. Mibali nyonso mpe baza ndenge moko te." Hey. Rita, oza makasi, naza koarriver ya koexpliquer te. Nzela, zela. Hey. Amaka azonga na vie ya kindumba. Nazwi mosala ye. Rita licencié, nazwi mosala. Hey, nazwi mosala, nakomi kosala na pompe essence. Oh, Nzambe na ngai, asunga ngai, émotion. Nga mpe kobanda mosala na nga lendi, nazobanda kotangisa. Vaut mieux ke natangisaka te, akendaki kosala kindumba. Mabe mibale basala biso, mais toza bato, esengeli toconstruire avenir, esengeli topense mpe na avenir na biso. Mabe oyo basala biso ekotindaka biso kaka te tosalaka mpe mabe. Ehe, nga mpe nazosentir bongo, nazosentir mpenza ke nasali mabe to esengeli natika yango. Ndeko na ngai ya mwasi, film ekomi intéressant. Bandeko ya basi bazwi décision. Ndeko na ngai ya mwasi, Yo mpe moto okota na kati ya club oyo, yo moto basala yo bachoc, bapesa yo bapasse, pardon, nabondeli yo, zwa mpe décision lokola bandeko oyo ya basi. Bango mpe balekaki na bachoc, bango mpe balekaki na baproblème. Ese nakovanda we, vanda, vanda. Oui, nini yango? Pardon, soki oza aposa mbongo, na aposa mbongo sikoyo te, pardon. Naa na mbongo apesi sikoyo te, pardon. Nini yango sikoyo? Mbongo te, ya na nga. Naza désolé na oyo nayebisaki yo nde nakutaki ya maka na mobali mosusu. Naza désolé. Est-ce oza kos'excuser mpo na ye? Okuti mpenza chéri ya yaya na yo na mobali, so olingi os'excuser mpo na ye? Yaya, eza faute na ye te. Yaya, efale oyoka histoire na ye. Histoire na ye, histoire na ye etali nga? Est-ce histoire na ye etali nga? Yaya, ekosimba te o. Yaya, pardon, naboyi, nalingi na se concentrer na makambo mosusu. Yaya, pardon. Yaya, pardon. Ndeko nanga mwasi, nabondeli yo, kanga ndeko na yo. Soki ya makambo osala te, pardon yaya, désolé o. Yaya, yokela ye, eza faute na ye te, ezaka histoire ya vie na ye o. Hey, eh, ndeko ya mwasi ya comprendre histoire ya Amaka yango. Sikoyo ameki kokende koyebisa yaya. Yaya comprendre mpe histoire, alimbisa Amaka. Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, pardon. Nayebi ke okoma kuluna mpo na kozanga, nayebi ke okoma criminel mpo na kozanga, nayebi ke osalaka kindumba mpo na kozanga. Pardon, ndeko na ngai ya mwasi, film oyo eteya yo. Nayebi ke badécevoir yo, nayebi ke basala yo mabe ebele, nayebi ke mibali ebele batourmenter vie na yo. Me ndeko na ngai ya mwasi, pardon, zonga na nzela. Nzambe aza solution ya nyonso. Nzambe aza na solution ya nyonso. Aza mpe capable ya kopesa yo mobali oyo akozwa soin na yo. Aza capable ya kopesa yo un homme responsable. Ndeko na ngai ya mobali, Nzambe aza capable ya kopesa yo mwasi oyo aza sérieuse, oyo akozwa soin na yo, akozala fidèle, oyo akozwa sérieux couple na yo, oyo akokɔta na kati ya vision na yo. Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, film oyo eteya biso, film oyo eteya biso. Na yo na ngai tozwa conseil na film oyo. Bana basi bango oyo bazwaka décision, bana basi bango oyo bazwaka décision na place ya kosala vengeance ya kindumba, na place ya kozwa kokende kobima na mibali kilikili, na place ya kokaka mibali mpo mibali basala biso mabe te, tozongela Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi. Toyamba ye, totika mabe. Kindumba eza na ntina te. Nzambe asala biso ngolu. Ndeko ya mobali yeyo, eske azongeli Amaka? Eske ndeko ya mwasi aconvaincre ye? Eske aye epai Amaka mpo ke babongisa? Tosambela bafidédien. Ndeko ya mobali oyo alimbisa Amaka. Amaka déjà asi abongwani. Akei wapi Amaka? Ndeko ya mobali aye, eske aye kozongela Amaka? Eske aye mpo na Amaka babongisa? Malgré leki na ye ya mwasi akutaki Amaka na mobali na mbeto, abetelaki yaya lisolo. Yaya aboyaki Amaka. Nini yango? Est-ce yaya acomprendre? Est-ce leki aconvaincre yaya? Tolanda film oyo na bokebi nyonso. Amaka yeyo. Amaka amoni nani? Collins Sali, oza awa? Nayaki awa kotala yo. Oui, boye malamu. Collins aye kotala Amaka. Collins aye kotala Amaka. Bandeko na ngai, eske libala ekozonga? Nazosambela. Nazosenga na Nzambe ya lola asunga yo eh, baliluki lilie na lilie likimi nyonso tu bazala mosika ya vi na yo eh, soki mobali alingi yo tuna ye tonton pardon eske oza liluki lilie lilie likimi nabona nga baliluki lilie nabona nga lilie likimi naza mposa mibali responsable nayokaki l'histoire na yo ndeko na ngai mwasi abetelaki ngai histoire ya vie na yo kaka ndenge ayebisaki yo naza vraiment désolé na nyonso tout en tout cas nalingaki nasala vengeance ya mobali wana fanda tikala na ngai ese okoki kotikala na ngai obala ngai ye nayebi ke otraversaki nyonso eza passe oza passe ozalaki honnête yaya naza ndumba me nayambi jésus krist lokola mokonzi mpe mobikisi natiki mabe nalingi nzambe aguide nga pardon yaya nalingi su baaventure na vie na nga te tala ndenge baaventure ya mobali ememi nga na ndele ya mabe esali ke nakoma kozwa mibali ebele mibali ebele bachange bacomportement ya basi depuis ke namona yo nayebaki ke ezalaki na eloko moko ebombama na nsima na yo kotala yo na kotala makambo bandaki kosala ezo concorde te ezalaki na, na, na concordance te amaka nalingi yo hey, nini ekosalama nini ekosalama nono kofukama te kofukama te yaya afukami eh. nalingi vraiment lelo nasala engagement na yo amaka pardon ndima kobala ngai nabondeli yo vraiment ndima pardon nabondeli oza le seul et l'unique mwasi oyo na trouve digne ya kobala na vie na nga nakosepela tosala famille nakosepela obala ngai tobalana pase na biso epekisa avenir na biso te pase na biso epekisa totonga présent te ndeko na ngai ya mwasi yo moto ozwa mabe basala yo ekoma référence moye otika kosala mabe oyo ozosala lelo a cause ya mabe basala yo eza te bana kin bana braza bana monde entier bana mokili mobimba groupe na bino fededi efungoli baporte mpo na bino baye banso na kosala groupe cinématographique fededi eza wana mpo na bino yo moto osala ezala osala te yaka awa na groupe cinématographie fededi awa eza nde formation formation epai na biso tosalaka baaventure te yo moto osala te nabengisi bamama ya bamama ya bumbu ya selembao ya njili ya lingwala ya kapela bino tuboya na groupe cinématographique fededi na groupe cinématographie fededi toza na biso mosika te toza justement na des bonhomme na son de mouton yo toza na mposa oya korejoindre biso na groupe na biso komelanga privé numero mpe yango oyo numero yango oyo 080 13 79 140 na bandeli 080 13 79 140 tobengisi bino nyonso Espoir qui est plus haut que les Regardez ces histoires qui défient les familles Où la sagesse et la vérité Toujours scintillent oh. Ce n'est pas qu'une image, c'est un don du ciel Une vision pure pour un futur essentiel oh, oh, oh. L'artiste sien, la star de chaque instant Il bâtit l'avenir en restant perçant De la RDC au monde entier On acclame ce feu sacré Qui brûle au fond de notre âme Appelez le guide pour vos mots de soutien Le du cœur pour tracer le chemin 9, 0, 7, 400, 400 Pour que l'œuvre grandisse avec tous les enfants Il remercie ses fans, sa force et sa lumière Ensemble nous brisons toutes les frontières Oh, Fideli Movie, le seul et l'unique flambeau oh, Des films qui brillent et qui rendent le monde beau eh, ndeko na ngai ya mwasi Ndeko na ngai ya mobali, chaque chose à son temps. Pardon ma sœur, bima. Ndeko na ngai ya mwasi, bima na vie wana oyo oza komene lelo. E tala, e tala oyo pona robe oyo, oyo eza bien te. Pona oyo, luka robe, luka catalogue ya bien, luka mpenza oyo, oyo, oyo te. Ok, tala oyo, oyo te, oyo te, robe oyo te. Ah, nyonso tu bozolukesaka eza choix na nga te. Nazolinga naluka eloko moko ya bien. Tala oyo mpe oyo. Hey! Oyo azanga baproblème te. Oscar, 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 Oscar wapi? Oscar, hey! Oscar, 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 Oscar asaleli mwa moto azangaka makambo te. Aputu oyo azangaka makambo te. Oscar asali nini? Oscar deya ase akima. Ndeko na ngai ya mwasi, nini ekomeli Oscar? Ya kotala eza Oscar, boya kotala ye, botala Oscar yeyo amaka. Oscar akomaka liboma, Oscar akomaka liboma. Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, film oyo eteya yo. Merci na bafidédien, merci na bafidédienne nyonso. Fidèle Story yango oyo bozotala to bozotala te. Bible eza koyebisa biso: le salaire du péché, c'est la mort. Film oyo eteya yo. Oscar yeyo akomi liboma. Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, mabe nyonso oyo ozali kosala, yeba lifuti nango ezali lobi. Mabe nyonso, ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, oyo ozali kolona, okobuka yango lobi. Oscar yeyo, après avoir koescroquer mwana mwasi nzoto, après avoir koescroquer mwana ya mwasi, koescroquer mwana ya mwasi mbongo, Nzambe mpe alola atikaka te. Oscar yeyo akomaka liboma. Nzambe alola akomisa baOscar nyonso tu ya vie na yo, oyo baescroquer yo, oyo bapesa yo bachoc, oyo baluka kufa na yo, oyo balelisa yo, bakóma maboma. Baoscar nyonso tu, baton liluki lilie, lilie likimi nyonso tu, baoscarien na baoscarienne. Fidèle Story na Kinshasa, Fidèle Story na Brazzaville, Fidèle Story partout, partout. Merci na bafidédien, merci na bafidédienne nyonso. Fidèle Story yango oyo bozotala to bozotala te. Avec moi, votre humble serviteur, le président Fidèle du Motonzambe, l'artiste cinéaste, le grand manager et la star du moment. Ndeko na biso ya mwasi amonaka Oscar, nini yango, nini yango ezosala na motu ya mwana mwasi oyo? Nini yango ezokomela mwana mwasi? Alingaka Oscar na ye makasi, malgré Oscar abebisaka. Oscar akomi liboma. Réaction na ye ekozala nini? Ndeko na ngai ya mwasi, yebisa ngai, soki ezalaki yo na place ya mwana mwasi oyo, olingaki osala nini? Soki ezalaki yo na place na ye, ebenga ngai, olingaki osala nini ndenge omoni Oscar, ndenge omoni Oscar liboma? Oyebi, Bible eza koloba eke oyo yo ozosala, okolona. Oscar mpenza abuki, abuki oyo ye asalaki, oyo ye alonaki, abuki yango. Me nazomituna mituna: nini yango ekomeli ye, akomi liboma? Nini yango ekomeli ye? Eloko nazotuna nde yango wana: nani yango vraiment aza kose déranger mpo na ye? Ndoki ya mobali, escroc, amema leki mwasi na ye, azoprésenter bato ke o mwasi, ndeko na ye ya mwasi. Eh, ndeko na ngai ya mwasi nini yango ezotravaille na mwana mwasi oyo ndeko na ngai ya mwasi soki ezalaki yo soki ezalaki yo amerite oyo esengelaki amerite oh, oyo eza blague hey, eh, eza possible te o oh. oh, mwana mwasi yango ye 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 wana mpenza za nabeta ye eh, bakosala na ye nini ye wana yo osali na zoba niyamba eh zela zela nini yango nini yango nini yango yo osala nini awa ozosala nini awa wana nini yango toke toke libanda toke libanda toke libanda eh tolanda film oyo eh merci à mon cordon osala nini awa yebisa biso eh olembi te na misala na yo oza mpenza na audace eh? Hey, hey. Mwana mwasi oyo mpenza aza modi mwana mwasi okotika na etrangle ye nakanga ye nafina ye naboma ye tika ye tika ye tika ye tala idioti oyo tala mwana mwasi oyo mpenza tala ye mpenza tala mwana mwasi oyo mpenza asepatandaki ke yo aza ndeko ya, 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 ya idio wana botika ye botika ye botika tokota tika nga nabeta ye tika nga nabeta ye mbanda ya mwasi no yeyo yaya tokende kuna na kati sheri akenda ndako akoloba nini akoloba nini tika tobeta ye ndoki bozala calme bozala calme Mama Film eza kitoko. Film oyo eza goût. Eh, merci na ba fidéliens. Merci na ba fidéliens na nyonso. Eh, eh, eh. Tokomaki tokomaki kaka na kosalaki je tokomaki awa mpo tosala je tosalaki je toyiba madame mbongo nakomaki nakomaki vraiment na vie malheureux toyokanaki na oscar toluka place tokozwa mbongo yango omoni ke makambo oyo nyonso to ekomeli biso ntango tokendaki kuna makambo ebebi baeskwaki biso mbongo yango tolia ata kolia te o moto yango asalaki mikanda azalaki moto ya lokuta o o o, o. o nazondima te o oscar akendaki amonaki akozonga su na bobola te akendaki asimba kisi ya mbongo ndenge ake kosimba kisi ya mbongo basengaki aboma ngai ntango ayaki esimbaki te o, o, o. aboma yo Hey, mobali oyo mpenza mobali oyo mpenza aza ndoki alie mbongo alie mwana mwasi mpe alingi aboma su bolingo na ye hey, aza mpenza ndoki hey, omoni omoni mobali nanga mobali nanga mobali nanga fale mpenza alia yo hey, bandeko na ngai ya basi na riske na liwa baki koaleve ngai na oscar ntango nakomi kuna na place ya sacrifice moto ya nzambe ekiti moto ya nzambe elobi na nga oza servante na nga napona yo malgre mabe nyonso yo osali nalimbisi yo kende na mokili zonga kokufa te kende konfese salela nga ke na eglize yango naye kolimbisa nga nayebi ke bato ebele basalela nzambe baleka na bavi ya mabe eza lokola ngai nandimaki nyonso tukutu ya kokɔta na ndako ya mwasi mosusu kaka mpo mobali asalela ngai mbongo e, nalingaki nalingaki mpenza nalingaki mpenza nakufa bolimbisa ngai nazo merite pardon na yo te madame o tozongisa yo en zero me nalaki yo nzambe asunga nga nalaki yo nzambe asunga ngai asunga ngai nazwa mbongo nakozongisela yo mbongo wana nyonso madame o madame elimbisa ngai o pardon na yo nde eza eloko ya motuya oyo ekosala ke napambolama o limbisa ye chéri kolimbisa ye te aza ndoki. Pardon yaya, bolimbisa ngai yo. Oui, nalimbisi yo. Hein? Merci eh, bandeko na ngai ya basi. Bandeko na soki ezalaki mpenza ngai nakolimbisa ye te, ngai nakolimbisa te. Eh, merci okoki soki okende. Ablimbisi yo. Kende sikoyo. Eh, film esukaka awa. Merci na ba fidéliens. Merci na ba fidéliennes nyonso. Euh, fidèle d'history yango oyo bozotala to euh, bozotala te. Merci na baebanso tu bozalaki ebele ebele eh, ya kolanda film oyo euh, histoire choquant, histoire ya film oyo esali bamama ebele pasi, bamama ebele, bafille mère ebele eh, babengaki ngai eh, président Fidedi, film oyo pardon eh, elelisi biso. Je dis merci à mon cordon papa Alex Mbuyamba ya mama Yolande Lukebadio. Merci à Rovia Fidedi Makese mère à Palais.